samba ya yangambi. Elike wana ya samba. Samba ya yangambi. Boko, lete ya miso miso. Eba ninga nangai, bofanda mpe buyo kamalamu. Eleka bambula ebele penza, batu ya mboka na biso, na kozanga kokanisa malamu, bakata ki banzete, mpe babebisa zamba na biso. Mpe lisusu, babebisa ki ebale na salite. Moi mpe ekoma ki koziki sa batu, mpe biloko nyonso, mpe banyama bakimaki, bazamba nyonso esilaki, Mipepe makasi ebandaki kobetaka. Obele arbre de l'authenticité, nde atikalaki kobika na mikakatano makasi penza. Papa, pona nini batu nyonso bazali kolongwa na mboka na biso? Elikia, esengeli tokende. Omoni awa na mboka eloko ya kolia ezali lisusu te. Batu nyonso bazali kobela bela. Pemo eleki makasi. Ah, papa, mali natika mboka na biso te. Esengeli na kene na arbre de l'authenticité. Na sengeli sungi akosali sa biso. Oh, arbre de l'authenticité. Mboka na nga na li baby. Zama na biso na sesila, banyama nyonso bakufwa. Tozali susu ne loka kolia te. Ozali kotika biso tokufwa. Sunga biso na sengi yo. Mwana na ngai. Motema na ngai ezali na pasi makasi. Batu ya mboka na yo basali mabe penza na kobebisa zamba. Bazali kofuta mabe na bango. Nazali apo na kobikisa mboka na ngai. Nazana poza komona lisusu zamba ya mboka na ngai. Malili ya banjete, mopepepe bambuma ya zamba na ngai nazali na poza na ngo. Soki zamba za te, bisope to kobika lisusu te. Eliki ya suki nga na sungiyo, osela nga nini? Na kombo ya bayi mboka na ngai, nalakiyo na kobati la zamba. Peto kosunga zamba ekola malamu. Ozali mwana mayele, nantimi bosenga na yo. Kasi okulapa ndayi misato. Keba, ndayi nyoso ekozala na mikakatano pona kokokisa yango. Na kumona soki penza, yo okokokisa yango. Boye, na kokokisa yango. Loba kasi nazali koyoka yo, bosenga na yo ya liboso ezali nini? Nalingi yo zongi sa zamba na biso ya kitoko makasi. Yangonde bosenga na nga ya motema. Nayo kiyo. Boye kende luka mokonzi ya banzete nyoso ya zamba, lakisayi bosenga na yo, kende azali kozela yo. Kumu mokonzi na ngai, na uti musika. Pona kosenga wali sungi. Limbisa mokonzi yoka ngai. Wana nani kuna zotongisa pongi na ngai? Ezali nga Elikia, mwana ya batu ya mboka mokonzi na ngai. Mwana, nazalaki kozela yo, olingi nini penza? Na ye kosenga lobo limbisi, okombo ya bayi mboka na ngai. Basila kikomebisa zamba nyoso, kasi na kosanga zamba, lolenge ya kobika na mboka ezali te. Nasengi ye mokonzi, limbisa bango, ezali bobele yo nuko kikosenga na banzete ya zamba. Ezonga kovande longo na biso, nasengi yo sunga mboka na ngai. Soki nasungi yo, eloko nini kosalela ngai? Na kombo ya bayi mboka na ngai, nalaki yo na kobati la zamba. Peto kosunga zamba ekola malamu. Peto kolia mbuma ya banjete. Pe bambinto na lolenge ete, etika na kosila lisusu te. Nalaki yo lisusu ete, soki tokati njete moko, tokolo na mibale. Nantimi, kende. Cité. Tala zamba pe banjete ezongi na mboka na biso. Nalingi sikawa, bomo yezonga kati na mboka. Mwana na ngai, bobele mami watande ya koki kosunga yo, kende azali kozela yo. Nani wana azali koningisa ebale na ngai? Ngai Elikia, mwana ya zamba pe ebale monene.
Nazali koyo kayo. Oh, yo elima ya mai. Mami watamwasi kitoko. Sungangai ete. Ozongi sabo moikati na mboka na ngai. Pona nini na sunga yo? Batu bazali bobele babomi pe babebisi. Soki yo ndimi na kombo ya batu ya mboka na ngai. Nalaki yo na kubatele bale. Pe bomo ezali kati na yango. Batu bako banda koloba na lolenge ya kobatela. Beba koboka lisusu, basoto na kati ya ebalete. Bako yako la kozala ba responsable, pona kobate la mokili na biso. Na yo ki yo, pe na kosunga yo. Kasi ke baso ki batu bato si maloba na bangote. Oyebi lolenge langa ina limbi sakate batu oyo bato saka maloba na bangote. Po ete e laka izali eloko ya motuya. Zonga epa ina yo elikia. Elikia mwana ya zamba. Samba ya yangambi. Elikia mwana ya zamba. Aba de l'authenticité. Na kukiko singa yoloko ya suka. Iyo mwana nangai. Loba nazali koyoka yo. Po ete nyose koka. Nalingi ete banyama bazonga na kati na zamba na biso. Po ete tovana na bango elongo. Bosenga na yo ezali na bwanya. Kende kutana na mokombo so mokonzi ya banyama. Yende azali na makoki ya koyebisa banyama bazonga. Losako mokonzi ya banyama. Kombo na ngai Elikia, mwana ya batu ya zamba. Nasali mobembo molai mpona komona yo. Mpona nini oye kotungisa ngai? Nazali na kanda likolo ya bandeko na yo batu. Bazali konyokola biso pe koboma biso. Mokonzi, nayebi ete batu esengeli bayekola. Pesa bango chance. Sala ete banyama nyonso bazonga na zamba na biso. Mpona nini nasunga? Nzoka batu bazali mabe pe balingi kaka koboma. Kombo ya bandeko na ngai nyonso. Nalaki yo tokovanda malamu na banyama. Tokobebisa lisusu zamba te pe banyama te. Tokoboma te banyama oyo bazali mike pe bamama na bango te. Batu ya mboka na ngai bakoyekola kobokola bibwele po ete basala lisusu chasse te. Tokovanda malamu na banyama na yo pe tokozala libota moko. Nandimi, kasi ezala mbala ya suka. Soki batu bakosi ngai na kosilisa bango mpo na libela. Na kombo ya batu ya mboka na ngai na pesi yo elaka. Bino batu ya mboka boyokanga malamu. Esengeli tosala manso masengeli mpo na kobatela mokili na biso. Pe biloko nyonso ezali kati na yango. Bokomona ete tokozala malamu. Botala mokili na bino ezongi lolenge ezalaka kala. Sikoyo toyekola biso nyonso lolenge malamu ya kobatela yango. Na tina ete totikila pe bana na biso esika malamu ya kofanda. Batela zamba. Batela zamba.